Bonjour, très chers téléspectateurs, fidèles abonnés de Congo Source Télévision. Ici, c'est Souleymane Kone, Passeport Rouge, votre journaliste, votre présentateur, Awana Congo Source TV. Lelo, mingi bobinga na sala ba analyse, na sala ba émission concernant ba fait d'actualité, concernant ba actualité oyo vraiment ils ont en ampleur sur les réseaux, sur les nets. Où ils auront vraiment à la page, où ils auront à jour. Donc voilà. Aujourd'hui, si je suis là encore devant vous une fois de plus, c'est pour une analyse, c'est pour parler d'un sujet d'actualité. Oh, et ça là, en plein dans mon mito qui bat son plein en ce moment. Donc, oh, yo pena, et anama kambo, mikolo, yo batbolo, belango moi trop. Donc, et ça, sujet concernant la défunte sœur. Donc, notre défunte sœur Marie Misam. Concernant notre défunte sœur Marie Misamou, Oyo Atika Bissou depuis 2016, le 16 janvier 2016. Oyo Atika Bissou depuis le 16 janvier 2016, si Lelo Lissousou na 2021, mou les ont continué toujours Kolobela, Kombo Naï. Et l'eau que les Kélinga, peu l'eau que vraiment poussé Nanaï à Lissousou, il bosse na Bino Balanda Congo sur ce TV. Exactement, mou qui l'eau bela Kombo Naï, bien sûr, mais l'eau bela Kombo Nandinga Mapé. Donc voilà. Donc avant de commencer cette très belle tranche d'émission, Nabi Lelo Boena vraiment na audio. Lelo Boena vraiment na molili bo mona ngate ngape na mona binoti. Donc voilà. Lelo na imwa boy quoi. Donc avant de commencer cette très belle tranche d'émission, j'aimerais saluer mon boss Jérès Mboni depuis 001. Je vois maman Karine Mboni, maman Paradis, na moni bongo batutu. Ya Congo sur ce TV, je vois le cordon Hervé Kabamba, na moni pe bongo Trésor Batanga, na moni pe bongo Cheringi Mbimote Masara Kateko. Je vois Bashka Chamet Tolomon depuis 001, na moni bongo pe na Paris 0033 Goka Kiliko, na moni pe bongo Diego Mutuyama Francine et Fatouma. Diego Mutuyama Francine Fatouma, mon jumeau na Pesso Bambote, ainsi qu'à toute la famille Konde, je vous dis des big salutations. Donc je vous fais des big salutations. Je vois aussi mon perso, mon copain, mon ami, hein, mon privé. C'était Pibisila, le padre de la presse congolaise. Namoni Lissousoupe, Glody Mutombo, Namoni Pebongo. Donc ma copain, ma ami, ma collègue, Dion Sotou. Il y a Congo Source TV. Yon surtout ya YouTube ba collègue nanga oyo na la la na bino donc na pesi bino ba mbote donc so yebika ko collègue nanga za mutu za la nanga na pesi mbote place oza na pesi mbote place oza e na ninge kutu na bosana na ninge kutu na sote donc so na sote ki na ninge na zongi nango ka kwa donc na pesi mbote na lakadi flat di bambo mana bondal na pesi yo ba mbote place aux ali na moni pe bongo marina osuma kanape so bambote. Je vois là aussi tonton juva na pe so bambote depuis 0044 londres na maboko donc ma kambo ezali na moni pe bongo gloria ifasan na pe so bambote roro mombi na pe so bambote ya yo yango wana. Donc voilà, je vais de ce pas ou introduire sujet nanga lelo. Sujet nanga lelo vraiment ça passe mingi peza mawa mingi. Marie Misamo déjà de son vivant elle n'était pas aimée. Bah tout cas au yavanda qui n'a pas encore balingé était bon alors bien non sujet ou Yannine sujet ou Isaac Pasteur Denis Lessi a bimisi na monoko na de vive voix na émission mokasala qui comme a commandé chroniqueur sope chroniqueur sope nani na oyebate soit commandé nani émission mokasala qui a bimisi na monoko na de vive voix que non Marie Misamu a pas Ruth Misamu a bota mwana mususu ya mobali oyo ba bomba o Marie Misamu a bomba o famille na e bomba ti lelo mokile mona ete. Donc, à bota mwana mususa mobali oyo ti lelo biso ba tutolinga ki Marie Misamu toyibaki ete
même à ta famille n'aimo ko ba iba qui était. Oh donc moi na oh mari m'sama bota qui donc ti a mémaisé mi ana 9 mois famille n'est kala monne na zemité ti pas boti famille n'est monne na zemité batu oh bazaki na quartier ba monne na zemité donc mtu moko ta tikala ko monne na zemi wana donc sujet to lobela yango wana donc mari m'sama a pas rythme m'sama a bota moi na msusu a bomba donc voilà pena sujet na biso mama le kambo pa ya lelo ya mwana. Et là, ce que poussé à peine à l'oubéra, c'est que Marie-Missamou, de son vivant, a qui vraiment aimé de tous te. Donc, Batouba, Boma qui est à Batouba Lia qui n'aille donc, Kobo Mesa de Kaka, que notre chouba m'tumbelito tira m'tupoisante. Kobo Mamsou, ce Batouba Boma qui est à que non. Oh, Boma Pena Marie-Missamou, Bozala Rane, Bolia Rane, mais ok, Kolo, Baba Makambouma, Boué, Surye, Osom Taïo, Kango, Boué, a dégoûté. Maman Marie Misam et en plus sort le but de la maman comment bien en tout et à l'okuta en tout et à l'okuta et à l'okuta pina makasi parce que ce total il pina bien Marie Misam soit bota qui m'occupe les gars et parce que batunde bandol l'année la vie n'est batunde bandol l'année la vie n'est bon aussi et soka bota qui m'occupe les gars et Marie Misam a qui star. Elle était une star de la chanson chrétienne. Yazaki te ke oso nengeni ni tende ti lor mbongo te. Parce que l'ombo kouta ki baki star te malgré Choko. Aki baki star te elo te. Mambouzou soukoutou et ala ki te. Mais Marie Misamou c'était une star. Ami kodi sa ki presque nan ba domaine tout. Parce que aye baki ni nyon luka. Donc so kazaki na zemi na makambu tou ya bandeke o sala. Abandeko kouta nan batu. Batu balinge ba rimanke ke te Marie Misamou na zemi te abotaki. Te boy, te boy, te boy. Mais ce que vous avez dit, c'est que 9 mois, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit en plus, yo zo loba ke no abota ki na sonika futa. Li solo sonika futa kutu batu ba comprena ango bien te. Sonika futa ti azo te. Bino mo ki ko kole Marie Misamou ke no abaneko bimana sonika futa par rapport à quoi. Siko sidango oyo Marie Misamou azo pa sonika futa. Donc, et bon, ma caille, mon co, Sony, si les lots, Sony, on t'a fait ses sida, Sony, Zaka en vie. Mais Marie, mis ça, ma confie, Sony, Zaka en vie. Bon, il m'a qu'il bon, n'a qu'au salir, batoutine à niveau, quoi? Bon, qu'il bon, n'a salir, batoutine à niveau, poani. Attaque, bon, il n'a qu'à monter, ça, semblant qu'occuper ma camionnette, bête, pécara, la qui s'est peina, colinga, kéti. Même non, bon, il n'a monté, bon, l'année, la vie, ma casse, c'est une souka, tina, katina, mon co, à bongo. Eh, attabino, mon co, et sous parabino. Et ce parabino n'a pas été maman, bon, ça l'a un peu gagné, ni pour des minutes, oh, mon déjà, koufa, yo, pasteur, pasteur, n'a ni koutou, n'a pas été comme des déni, laissi. On l'ose, on va ton vendre, t'en a n'a qu'au concentré, bah, ma photo concentré, bah, qui si peu long, l'autre tampon, on est béton, et long, yuana, pour soi, on gando, on est kangam, on est long, on l'a qu'une solution, t'es qu'à koulo, bah, ma kamba, bah, t'as ma kamba, on est à l'okouta, pourquoi qu'on fonde, bah, ma kamba, bon. Mon yom to chaki en plus yo que le bakeno a bota kina sonika futa na mwasi na e sonika futa na mwasi ne mwasi ne bazaki bien na Marie Misamou de son vivant pourquoi bolinga ko salir batou boy pour ni ko luka ko baby sa réputation mon tata mon dossier a koufi babi laisser les morts reposer en paix laisser les morts enterrer le mort botika e kimia pema na mokili bolinga kete bo chaki e kimia te tina liwati na kumda bolanda e ata bino moko tina kunda bolanda e yango na lobeta batu balanda bazaka bazuba bina ozu bina 9 mois bando banda na zemi une semaine deux semaines un mois ko ba 3 mois 6 mois banini ti place abande ko ke kilo kuna docteur ana ebite ata docteur wana linga sa video parce que ebike Marie Misamou za star ata photo mona kidiba balinge bakanga e ata photo mona kidiba balinge bakanga e na bisko docteur wa boti sa e po omoni ponga na ndima bino hein ke bozape na bato information bo luka information na source ke bozape na bato bwaka na ba preuve bo kende bo luka pena docteur wa boti sa ayo témoigné alaxana ba photo alaxana fiche wa boti sa la na fiche ando kende na mona kilo na bisko tia banda ye ndiende sko za ki nani moi sa Michael Jackson wa bano ke kilo ye moko l'hôpital abandon qui ne kilo na ba mama musu bazaki pi batu bazaki na ba téléphone ti o ba koka ko kanga ta photo ba pareil photo zaki ti en plus bolo bango na 2004 wana
Appareil photo est acquitté. Parce que on a eu 2004 avant Marie Misamazaki na Kinte. On a eu 2004 Marie Misamazaki na Kinte. A matin Braza Mati, a matin pays mama Akenari bakuta na kina tonton Désiré. Place tonton Désiré avec aux rites misa mo rites misa ma kenova na poto. Na 2004 avant. Si combino pourquoi boninga ko salir ba combat ba tobuti na ba niveau o. Et qui motea ma be. Yo so combo de les beba na ngoza na da salité. Ko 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 salir combat ba tobuti ko to famia Marie Misamo pourquoi tika likambobo. Pongala ndima pena bino boyana mwana wana boyana ebo lakise na public boyana ebo lakise na public bolo paketi mwana mari misa mabota yeyo en plus to sala ba testa DN total pena ke oui e ata ya solo oh muta bota obanga koloba pourquoi parce que bino kutunde bozawana ba pasteur bobota bota na basi bele bobota na basi bele bo sumba partout bo leka bo simaka ba chanteuse mususu nde bazawa na ba bala si ko chanteuse ngombi no bolinga ko comparer na Marie Misamo nani la mbongo ba bisimno la mbongo nda sa parfaite to yenda zangi lisumu na mokilo to na foyeni wana na papa Christian amona ba boalidi e boni buzo ba bo e bolinga ko mélanger ba torchon na ba serviette bolinga ko mélanger ba papier na ba feuille papier na feuille ou yangwana bolingi ko mélanger ba tuna vie ko mélanger ba makambo donc ata makambo concordé te bino bosion bo mélangeon elle a sens té parce que bino depuis bozawa na partout bo leka bo suma na banganda na préféré ko tu Marie Misamo makasi parce que baba moi si fa bota donc soit bota qui c'est normal kitoko donc a bota qui c'est surpé moi langaza kitoko sur a bota réellement mais nga ndimité ka bota ki bosaka bon po bo luka actualité comme bo moni mikolo bolali c'est pasteur Denis Lesi non bibo yo mambo sala kana vini so mona mtaki pa to so mona mona pa mtu pena leki lo asale le mission bando bandi ko sa ba zo bano na Frank Stimai na yiko tu mtazo wa katona ya fandi so abani ko poser yo nga futa kono combien afuta ko combien yo ki pasteur na wano ko ko luka te place ni noté ya luka o se repentir luke lo nyanzambe luke lo nyanzambe parce que yo ndingo za wana babi e balo baka no kuta mtu te bako se na mtu makamte parce que vérité suka e bimaka Marie Misamo sa kufa atike na bino mokili atike na bino musique atike na bino nyoso tout mais pourquoi vous continuez ko lande la finiti na kunda bo continuez kaka ko lobalo ba mabene po batongo ta ba yini deja kufa na yi etalie ko tout est pas sa zali kuna ko o la mukate o se kwa ti a loba kati po bino ne bozana bozaka bozaka na minoko na bino na bakomba batu minoko na bino ka makamba batu bino bano bobota basi obolongo lisa bazemi esi bo mona nani anga lobela bino esi bo mona na lobela bino to oa telema yo tu na bino to asela bino mission nani eh to asela bino mission nani sera na msusu acha choko kuna Jackson wana mobali na boti saki bana alandisaki bana luka zo landise so nini akoma boti sana ba dansesi ko lala na ba dansesi kana mbetu na libala wana so ba dansesi so ba chantezi ça va chanter des orchestres et qu'on a bonka na mbetu wana ya Serge Jackson bon pour ça bah oui quoi et n'importe quoi non bien bino batu o pe bozwa kama kama batu boyambi parce que so boyambe mambote linge koma na plaire o te et ça parce que bozwa ki ango boyambi ango yango de komi na plaire o donc botika er mo buzo babat bavanda pe er mo calme bavanda kimia pe na kitoko wesho bo comprendre batu bavanda kimia et ate er no so tu batu bazwa kama bana ko se pété banière parce que Marie Misamo deja kufa quand le même Marie Misamo yemba nzimba bwaka yo pasteur Denis Lesi yo ko fongola mbanga no wana ya tampo wana tampo tina lo lemo yo ndingo zana ba tampo beto tina estoma likona produit au fond li pe mbanga no zipe courage olo ba kete a bota na pasteur Sony ka futa rock men mbesi la ko bota yo na biboye au moins la vie nous rêve pas qu'on s'en a moi sinon quoi Marie Misamo parce que à rêver ça bat tout belé fiwana c'est une belle fille belle taille belle de figure belle de corps belle de partout donc yo ce qu'on rêve pas qu'il faut que y ait
yo yebisete ti muta kufia le okomo lo baba bililo bena na kombo desko ndenga bota wana ata bota kitali ona nini parce que mobali pesa kenda ki bakabana ki silelo bazonga na te tia kota sa mabili parce que lo zonga na na mobali ki donc soit bota ki c'est normal parce que ko tsika deja moi c'est plus d'un an ya deja péché na miso nzambe ya deja péché na miso nzambe soko tiki un an bon soko balaki pourquoi ou balaki pourquoi. Attends toi-même au balaki pourquoi si qu'au 4 ans banaki ndaki 4 ans dingatika ki wana na 4 ans n'a pas zongité donc après 4 ans wana marimsa maboti ye pas zongi kati atika la ka kuna libela boni buzo ba boyko tous à la paire mon batou boy ba ko raisonner boy ba ko analyser makambo bo zupe na ba analyse bo sali bo bo bi misa vérité bo déduire vérité mo quelqu'un donc et tek makambo no surtout ba mensonge ba boyo yeb sabino ba mbibi no ngone longi bino bo zupe ba mo bo ndimi facilement ezalati ezalati izala rapinzati pe en plus mambo boyo lo bon kara un rythme ça ma bali c'est quoi par rapport à quoi. Par rapport à quoi, Bino Bando, qui est au bon niveau sali commandé tindeni, n'a pas l'ingas qu'on a comprendre l'idée de Bino. Bon niveau sali commandé tindeni. Eh. Bino koutou nan koukou makambo sala kakoutou yami nene. Omo kili le leso yoke gangi ya mari misa mounde bo sopo bimisa ngobo tele misa ngobo e. Loko angonga. Bo bimisa ngobo tele misa ngobo e. Loko angonga. Ata yiyo moko. Nini bolinga bo sali kamande tindi na bino ningala linga skona komponde ye tata yiyo moko mbwe lo kwangonga bobi misombo tele miso kwangonga tele miso ngoboy lo bo sopo bimisa ngobo te gangi ya mari misombo de bolinga bo sali kamande tindi bobi misombo tele miso ngoboy lo kwangonga tata yiyo moko ningala linga skona komponde ye na bino. On a besoin de commander Tindéni. Ningala linga skona komponde. Tata yiyo moko. Mbwe lo kwangonga. Bobi misombo tele misombo. On a besoin de commander Tindéni. Gangi ya mari misombo de bozo bobi misango bo tele misango boy. Lo kwangonga. Bobi misombo tele misombo boy lo kwangonga. Tata yiyo moko. Ningala linga skona komponde. Deni. Bolinga bo sali kamande tindi na bino. Ningala linga skona komponde. Tata yiyo moko. Mbwe lo kwangonga. Bobi misombo tele misombo kwangonga. Tele misango boy. Lo bo sopo bimisango bo gangi ya mari misombo de bolinga bo sali kamande tindi. Bobi misombo tele misombo boy lo kwangonga. Tata yiyo moko. Bolinga bo sali kamande tindi. Gangi ya mari misango de bozo bimisango bo tele misango boy lokata yiyo moko mbwe lo kwangonga bobi misango tele misango kwangonga bozo bimisango bo gangi ya mari misango de bolinga bo sali kamande tinde bobi misango tele misango boy lo kwangonga bozo bimisango bo gangi ya mari misango de kwangonga ata yiyo moko tele misango boy lo ningala linga skona komponde na bino tele misango boy lokata yiyo moko kwangonga na bino ningala linga skona komponde lokata yiyo moko tele misango boy lokata gangi ya mari misango de ningala linga skona komponde na bino. Ningala linga skona komponde ite gangi ya mari misango de tele misango boy lokata yiyo moko ite gangi ya mari misango de ningala linga skona komponde ite na bino lokata yiyo moko tele misango boy lokata na bino lokata yiyo moko ningala linga skona komponde ite gangi ya mari misango de tele misango boy lokata kwangonga ningala linga skona komponde ata yiyo moko ina bino ningala linga skona komponde kwangonga tele misango boy ina bino ata yiyo moko
kwa ngonga ni ngana ni ngasiko na komponde ili gangi ya marimi sa mde ata iyo moko inabino ni ngana ni ngasiko na komponde ili kwa ngonga ata iyo moko gangi ya marimi sa mde ili misa ngubu ni ngana ni ngasiko na komponde ili inabino Ningala ninga skona kwa misa ngai boy. Le gangi ya mara misa mde. Ata iyo moko. Kwa ngonga. Ile misa ngai boy. Ningala ninga skona kompona ili. Ata iyo moko. Ningala ninga skona kompona ili. Ile misa ngai boy. Kwa ngonga. Ina bino. Le gangi ya mara misa mde. Gangi ya marimi sa mde kwa ngonga ile misa ngubu ningala ninga siko na komponde ili ata iyo moko ningala ninga siko na komponde ili kwa ngonga ina bino gangi ya marimi sa mde gangi ya marimi sa mde kwa ngonga ile misa ngubu ningala ninga siko na komponde ili ningala ninga siko na ningala ninga siko na komponde ili ile misa ngubu ile misa ngubu ile misa ngubu ningala siko na komponde ili ile misa ngubu ile misa ngubu ningala ninga siko na komponde ili ningala ninga siko na komponde ili ile misa ngubu ningala ninga siko na komponde ili ningala ili ningala ninga siko na komponde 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 ili